Bandeko botu nanga nini? Oyo mwana mama Marie Antoinette Makayabu. Botu nanga nini? Pourquoi entourage Mobimba Tshisekedi, sécurité présidentielle baza kubanga bakomi kolenga? Qu'est-ce qui se passe na makambu oyo etali sécurité ya Tshisekedi? Nini ezolekana kati ya service ya renseignement ya Tshisekedi? Comment expliquer bandeko AFC M23 bazala na capacité ya ko percer service ya renseignement ya République démocratique du Congo, capacité ya ko percer renseignement service ya renseignement ya ba Burundi? Makambango ekomi moto, makambango ekomi kilo na niveau ya présidence bozomona bakobanda kosukola batu soki batie nini batie doute kaka na kombo na yo obimi, parce que makambo nazako memela bino chaque jour nazako loba, ce sont des choses moko très prudent, très nakoloba très sensible, surtout na makambo ya sécurité. Ndeko na ngai, comment imaginer un pays où bazako mibenga bazana régime mobimba bazako collaborer avec un autre pays lokola Burundi? M23 bakoma na niveau ya kokota na machine na bango, bakomi ko détecter makambo nyonso régime ya Tshisekedi bazako sala, bakomi na niveau ya ko récupérer ba munitions adapté na système ya kilelo yango bazako récupérer, bazako zuwa yango sa makelele sambunda, pendant que renseignement ya Tshisekedi falaki ezala alerté, renseignement ya Burundi falaki bazala peine en alerte. Mais comment expliquer batuloko la ba AFC M23 ba comme na niveau ya ko pénétrer sécurité service ya sécurité ya mboka ba récupérer ba munitions moko sensible ya ba militaire? Donc renseignement ya mboka, renseignement ba militaire, soki makambo wana nyoso batia place moko, ba M23 bazalaki na capacité ko percer makambo wana. Yango baza koloba lelo baza koningana régime ya Tshisekedi mobimba baza kolenga bazoye bate nani nde nani. O mutu boza kofanda naye ozoye bate soki aza M23 ou bien aza soki nani ozoye bate ou bien aza mobondo ozoye bate. Na régime mobimba baza kaka na idée ya kolia mais co-organiser système ya l'état, service ya l'état baza na difficulté baza kunate makambo ze ebele. Na makambo bomoni nasalaki émission lobi pona ba détournement ya ba munitions ba militaire wana, makambo wana bazoloba pona pouvoir ya Tshisekedi eza un coup brutal, eza coup moko brutal bazalaki ko s'attendre nango te. Babiloko lokola ba logistique ya armée, logistique ya armée, système ya communication na ba équipement ya surveillance à provenance de Burundi. Boyoka makambu oyo naza ezako ya malembe balobi bien système ya communication na ba équipement ya surveillance ya provenance ya Burundi ekwei na maboko ya AFC M23. Donc alliance wana ba briser système basé kolobela. Donc alliance on a AFC M23 bango de bazana contrôle bazana maîtrise ya front ba yebi ndenge bakati ba ravitaillement nyoso ya ba Tshisekedi bango bazokanisa bazako contrôler, mais tango bazako leka ba place de gauche à droite bazako kutana na ba embuscade bazako kutana na ba mur de Berlin au déjà bato AFC M23 ba tiena ba front. Encore une fois, ezaka simple ya ba perte ya ba biloko ya ba conteneur oyo te. Ezaka simple ya ba perte ya ba munitions sur les lignes de front. Eza preuve pure et simple makambo oyo, eza preuve moko pure et simple o eza kolakisa ke stratégie ya ba M23 eza makasi, eza vraiment kilo. Kozala na capacité ya ko intercepter babiloko ya boye avec précision moko na loba ya chirurgical ezelo wa kusakana nango te. Donc précision ya ba docteur, précision chirurgicale baza ko zwango kaka boye bazwi makambo chirurgie ndenge wana bakati opération. Donc ndenge bakende ko zwa biloko wana tinga moko ezolekela ngai
sika soki ngai ezolekela ngai nga naza kozwa bainformation a plus forte réseau service ya renseignement ya Congo bazalaki wapi, bazalaki kosala nini. Soki M23 za kosimba ba matière ba munition moko sensible, ba matière moko sensible na pété, alors kokende na bango kisasa nde kozala difficile. To banda komitu na bakisho ya boyi. Question na komitu na pena tu na bino. M23 AFC ba yeba kindenge nini ke ba munition na ekoya lelo, toi ekoya lobby ekoleka place boy po ba kende ko kanga yango. Ou bien ezalaki kaka situation moko brisque. Ba yeba kindenge nini. Yango naza koloba na bino service ya renseignement ya AFC M23 so bokebite eza ba service moko boya mystique. So botali bien de ba eko kanga biloko oyo après ba Bill Gates babima na Congo. Oyebite soki Bill Gates asia yeli bango ba service ya sécurité, ba service ya communication moko ya pointe to yebite ezaska ko spéculer. Batu obozo tala ngai bino batu boyebi makambo ebele kolekanga. Est-ce que ezaba équipement militaire ba système ya sika o Joseph Kabila memi o ekomi ko détecter biloko wana, ou bien ezaka ka stratégie ya renseignement ya service secret ya ba 1v3 batu bazo sala makambu. Viens ngai na pesio mbote ndeko, viens ngai François Mbuku Kasa président FMK bambote ya trop toza ko analyser makambo awa. En tout cas bandeko ngai bozala na Congo, bozala na Afrique mobimba général, bozala na Europe, bozala na États-Unis, bozala na Amérique latine, Canada partout, ce bozana eloko ko bakisa, bozana ba question boti yango eza kelko eloko moko très important pour ngai nyoso boko tia comme question na ko yekola, bozana eloko ko bakisa na ko tanga ba commentaire na bino e ko permettre ngana yekola moi ebele à travers ba pensée na bino. Alors bobo ça na pété ko tia ba commentaire ne noti ko loba ba j'aime ko partager ba vidéo ko ça la paix bien. Alors tant que autres la guerre on a ko benga guerre asymétrique o eza impliqué quelle bataille ya ba renseignement est parfois plus décisive que celle des armes. Alors quand les mouvements des troupes et les cargaisons des pointes sont anticipés, bande konangai, c'est le signe d'une porosité au sein de la chaîne de commandement ou de la coordination alliée. Un constat qui installe la doute et la suspicion à tous les niveaux. Alors, et comme suspicion, Batuya Tshisekedi, régime Mobimba baza agité, baza kolenga, bazoye bate, ba information eza ko fuite na ndenge nini, bazoye bate nani mutu aza ko kaba ba émission, ba information, bazoye bate soki eza ba service secret kaka ya renseignement ya AFC M23, mutu bazoko mana niveau wana. Alors soki mutu lo service ya renseignement ya AFC M23 et comme na kilo ya boye, ya ko détecter ba biloko wana nyoso. Alors Tshisekedi doit encore réfléchir deux fois avant de s'engager dans katia babitumba, parce que la réalité o ezako leka na front, ba vérité o batu bazako bomba, mais tozo monango malembe ndenge Tshisekedi azako s'enfaiblir. Soki niveau ya renseignement ya mboka na biso ekomi déjà na fuite, alors Tshisekedi azana déjà ya kosila. Soki vraiment renseignement, service de renseignement ya Congo et comme na niveau oyo, je ne vois pas eloko mususu oyo toki koloba oyo komemela Tshisekedi tamusu ekomema Tshisekedi na ba dimension moko ya positif. Awa service de renseignement nde eloko ya suka point ya suka pena ya suka na makambo nyoso. Soki ba M23 baza capable ya ko percer service secret ya renseignement ya mboka na biso, c'est que Tshisekedi déjà batu o baza ko entourer nokolo baza déjà batu AFC M23. Onyo toza komona sika tozozela kaka na koloba, tozela kaka ba coup de sifflet, oyo Tshisekedi akozala na difficulté à s'en sortir. Soki déjà service de renseignement est comme déjà AFC M23, cela veut dire que Tshisekedi ne contrôle rien. Wanaka naza koloba, naza ko imaginer. Alors, face à tempête toti kozwa, stratégie de communication officielle oscille entre ba démenti,
des volumes capturés, ba dénonciation d'une guerre psychologique orchestrée par l'adversaire. Mais sur le plan politique, la pression est à monter kaka. Bino bozoloba eza biloko ya lokuta eza ba montage, ba vérité eza kobima tiba Al Jazeera ba lobela ki yango. Alors si kasoki Al Jazeera baza kolobela ba chaîne internationale ba média libanda baza kolobela. Cela veut dire qu'il y a solo. Alors, plan politique, c'est total bien pression, eza ko matakaka. Na front, Tshisekedi aza ko kanga elo côté, baza ko bengane, baza ko repousser ye. Alors, opposition pe o baza déjà kuna baza ko critiquer, baza ko voir, baza ko tala pe signe ya désarroi stratégique oyo Tshisekedi aza nango pendant que régime o baza kaka kolobela monter à puissance, mais na niveau ya ligne boy na terrain. Toza komona kaka ba faiblesse na faiblesse. Soki renseignement ya mboka eza déjà infiltré, cela veut dire que Tshisekedi a perdre pouvoir. Alors, au-delà ya ba perte matériel tozomona, eloko oyo etie à clair, etie à lumière défi ya guerre toza nango. Alors, ba fruit interne oyo tozomona, ba résultat oyo toza komona lelo eza faiblesse ya régime na biso. Baza incapable ya ko assurer sécurité ya mboka, même service de renseignement ekomi polele baza ko katisa ngo ndenge balingi. Ndeko na ngai na makambo ya boye, est-ce que boza ko espérer lisusu quelque chose de bon oyo kobima na Tshisekedi? Est-ce que vraiment toza na espoir na makambo wana? Na osenga na bino botia ba commentaire na kati ya émission. So boza na eloko ko bakisa en tout cas botia eloko ngai naza komona eza vraiment désarroi. Na moni déjà Tshisekedi asia kei parce que soki service de renseignement eza déjà infiltré, ba 1v3 ba infiltré ango, cela veut dire que baza déjà na présidence. Parce que service de renseignement eza ti na présidence. Ngam tu na bino Gilmas botia ba point de vue na bino ndenge bokomonela.